La réponse nazongisa mpe moto eleka bongo, mais moi je m'en fous, hein. Eh, moi je m'en fous mpo asala yango eloko te, aya mpe eloko te, abikili to na mboko te, ani brigade sabati na yambako bapoinse na ngola baanimateur baleki na makambo, batika bahistoire akotisa kuma na animation na mboko ye sikoyo anani deva poinse loyebi sokoko te. Est-ce que manette avait anata ba clip sokoko ta manette alata États-Unis saka na musique? Il y a des potos, il y a des voyages, des voyages, hein. Eh, il y a des voyages, des voyages, bobuka na te tomona so orchestre voyage, santé orchestre voyager baya makambo. C'est que yo na haine contre Somi? Na haine contre ye te, po haine emonana te, parce que ye kutu na muta haine makasi mpo aza na ingrat, alekani na président ndenge ye batinda bautilize eti vanda na caméra finga batia sikoyo na erreur comme apela ingrat ye mpo asala baki ingratitude na ye ero. Sikoyo ovanda na émission finga prese wati manete nde sokoro basenge mwa bien te, parce que otanga komba voyage États-Unis mutaki poto ochange to nde mutana kasangulu na yaki santu ah ya bosana na bapoto kaka vanda kini bema ye mutana poto États-Unis te mana spenga misana moto apesa baclip abashiki mo apesa bacri. Moi j'étais là na bino tobina nga bina kuna ya bwaka animateur ya bipo parfum te wana nda repso ya mapeka comprendre animateur na senga parfum na repso besili pesa parfum na tia. Chers amis internautes, bonjour et bienvenue sur DKM Flash Télévision, la chaîne de l'épanouissement. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Oyo boza toujours ko se manifester na kati ya chaîne na bino. Merci na ndenge vraiment boza ko s'abonner massivement na kati ya DKM Flash Télévision. C'est ça qui montre l'amour, l'affection, l'attachement vraiment de votre chaîne. En tout cas, un grand merci à vous, fidèles internautes. Et je dis aussi un grand merci na bato ba soutenir biso de loin, de près. Là, je vois Bébéline Louvezo depuis Paris qui me suit aussi à ce net moment, et son époux Lucien Tingui, hein, Lucien Tingui, mon bof na peso mbote na wesu kozali Gigi maman na Gilesia, la grande dame de Paris, hein, Wivine Tingui ope yangwana, et Ferdinand, hein, leader Patou Tingui na peso pe bambote na yo yo toza branché vraiment oza kolanda biso à ce net moment. Je dis aussi un grand merci à celui qu'on appelle le chef de l'entreprise, David Kanyama, depuis les États-Unis, mon boss, et son épouse Mamani Mama Mami Kinda, hein, en tout cas bambote na bino pe esika bozali, sans oublier derrière la caméra et celui qui assure la réalisation de cette émission, Dieu merci Mayemba Dem Vision, mobali ya mbinga, mobali ya molai, mobali ya mwindu, il est tout vraiment. En tout cas na peso vraiment ba salutation et puis ba coup de chapeau pour na mosala vraiment ozali kosala malamu na kati ya DKM Flash Télévision. Sur ce plateau, je suis pas seul aujourd'hui, je reçois encore sur ce plateau de la DKM Flash Télévision toyebaki ye azalaki danseur, aleka avant étape ebele, et actuellement il est chroniqueur, chroniqueur culturel. Na ye vraiment tokobeta masolo ebele concernant l'actualité ya oyo ezali kolekana vraiment na monde musical, l'actualité oyo ezali kolekana vraiment par-ci par-là. Tokolinga vraiment tobeta bakati masolo mingi vraiment na ye. Il s'agit de Pedro, Pedro la bouche autorisée de la presse, c'est lui qui est mon invité aujourd'hui. Sans plus tarder, Dem Mayemba, sous Pedro même moral langa déjà au co, Zulanga déjà Pedro la bouche autorisée qui est déjà à côté de moi. Bonjour Pedro. Ouais, bonjour Christian Tongo, bonjour na abonné tu à DKM Flash Télévision, puis à biso puis à Congo Suisse Télévision plutôt. Donc merci, bo s'abonner massivement, on est toujours dans la DKM Flash. Vous avez analyse avec mon confrère Christian Tongo. Donc c'est toujours moi, votre humble serviteur Pedro Man, garçon chic de la presse, la bouche autorisée. Donc je suis là. Bonne santé. Ouais, santé Pepe Nangola Nzambe. Kimia vraiment, Nzambe batela. Sala pe que ndenge nini évolution? Ouais, moke moke na rythme Congo yebi kaka ti mosala ekende nango mwa genre tobundaka ndenge ezalaka, Nzambe osunga ya moke moke kaka, Nzambe osunga ekende nango bien. Ça va vraiment. Merci Pedro Man, la bouche autorisée de la presse, avec un réel plaisir vraiment nanga le tous en plateau. Talaka to beta masolo kala, to tonga kala. Nabi que suko fungwa mi donc fungwa mama be, donc ba abonné ya DKM Flash Télévision boza déjà ko sepela parce que boyo kaka, boyo kaka na ba question za nango yanga mais ba réponse ya ye, boko yoka vraiment qui est Pedro Man, la bouche autorisée de la presse. Mais tout banana en actualité ngo toyebi ki après 25 ans nde bandeko na biso ya Wenge baye lisusu kosangana oyo tout le monde n'attendait pas ça, mais lelo tomoni bosangani wana et puis toyoki kaka na masolo, mais lelo ekomi réalité, bango nyonso Baza déjà sur terrain. Oyo esengeli bazala, baza déjà sur terrain. Ndenge tomonaki Alain Makaba, Didier Masela, Werrason, JB Piana, ba Ekokota, ba Tutu Kaluji et oyo drummer wana nani, Titina. Baza mpenza oyo bango nde baye, baza déjà awa. Po esengelaki baya, bango tomoni bango. Eza mpe baoyo mpe no mpe tomoni te, tomeka mpe kaka kolobela na kati ya émission na biso ya lelo. Mais esalaki yo ndenge nini komona union wana oyo ezalaka kala, bolingo wana basala yango kala, lelo lisusu après 25 ans basangani lisusu? Esalaki yo mpena ndenge nini? Ouais, esalanga ma grand plaisir, eh, donc grand plaisir makasi po omona bango kosangana, bapère wana oyo bapesa ligne, basala mwa nzela mwa na musique ya Congo jeune ntongo mwa olanda. Donc en tout cas esali biso bien komona papa chéri JB Mpiana, moto pamba avandi makiti mwa bena Werrason Ngiama Makanda oyo tozela yango donc pendant beaucoup de temps, mais esalama bata mwa Nzambe alingi esalama. Donc en tout cas na félicité nano le grand producteur Amadou, oyo asangisi bango wana, et puis na nde bamikitisi bayema, batie esprit ya travail. Esali biso bien. Concert événement le 30 juin, bozanga te, bopeye babillet, mambo ya bien ezala bon nde bakolo makambo. Bango nde bakolo makambo. Ouais. Donc tozela le 30 juin. Le 30 juin wana, nini oyo bapublic, nini oyo bafan, eh, oyo oyo basepelaka na la bonne musique ya ces années là, message nini okoki koapporte na bango lisusu mpona concert wana le 30 juin? Bon, message yango opesa bango, balanda balaison du te, boya ndulu ezali papa chéri jusqu'aujourd'hui, jusqu'à présent abeta baconcert, asepelisaka bato. Président Ngiama Makanda, n'en parlons plus, toujours chaud, protéger base makambo. Donc boya, bozala déçus te, boyoka musique ya kitoko, bakobeta banostalgie ya kitoko esepelisaka biso à l'époque wana vraiment otokolaka nango. Et à part ça, toyebi ke mwa musique ya BCBG mpe kokota wana, ya maison mpe kokota mpe esalaka concert mwa wa ovimbisa concert. Donc boya vraiment, boya, bozala déçus te, musique asoli kozala. Si Pedro, tocontinue kaka vraiment na masolo na biso, mais tomoni absence mpe ya moko mpe oyo mpe olobela, Christian Ntongo. Nga su na ye na émission lelo na oloba, lelo na oloba vi ke ye mpe azalaki mpe parmi baoyo mpe bazalaka mpe na Wenge. Tomona lelo absence ya Ferre Gola na projet wana oyo Amadou Djabi asangisi, mais tomoni bamisusu bazali. Pourquoi kaka Ferre afaire partir na kati ya projet wana te? Baanalyse nini osala sere yango? Bon, nga déjà je savais que vieux akokende. Nayebaki un grand chanteur Ferre Gola akokende mpo na bavieux na ye, mais j'étais surpris namona na bapage ya Facebook ke Ferre Gola akokende te, soit disant azela bapesa invitation, babenga ye. Bon, napesaki ye faute directement te. Akoma deya leader en orchestre na ye, aza président orchestre. Tantôt azalaki ata coup d'appel, babenge ke yaka mango eza boye wana, akozala mpe na mwa raison. Mais kota na bapesa faute ya nini wana? Bavieux na ye, bavieux bapère na ye. Donc déjà kuta Héritier Wata abeta na 4 fa 4, azali makei, atali bavieux na ye, bavandi, balie, bameli, basololi. Bosiko chair de poule azalaka à l'époque, abeta na bavieux na ye. Donc vieux soki eza mande na oyoka yaki azala, babenge na invitation, aboma bulu wana, aya asanga na bavieux, basala mosala mpo ya kozanga te. Azalaka da à l'époque, amikitisa maya po JB Mpiana oyo ensemble bapère, bavieux na ye. Donc aya alonga espoir nake nakoma président, atia na ba to ba sens interdit à part, atia ba kike derrière toi à part, atia ba match quoi à part, atia na ba boîte noire à part, atia ba dynastie à part. Amitalaki avant asala histoire, asali lelo, alekaka kuna Wenge 4 x 4. Donc aya abosana bapère, esala bien. Est ce que eza méchant te, eza nakoloba choc te mpo akoya na ye, toloba akoya na ye, mais asentir nano appel oyo ye asengelaki, oyo ye abandi kos'attendre azwa, azwi yango te? Est ce que azwa mpe na courage wana akende vers bango ndenge ozoloba wana? Bon, kotala mpe kozala na mwa raison yana nabeti wana ebandeli ti ya koma deya leader. Tantôt azela ye mpe appel, babenge mpo epesa mwa valeur. Mais nga, mpo na ngai, palais na ngai na wuta bapere na nga, nazela invitation tavanda, nazela appel te. Soki epere na ngai uti mikili ya ekine, donc directement na palais mpo ya ndako ngai abotama, ndako ngai akoleli, nazela appel apere te. Fo ngai akende atala pere na ngai, ekendaka bongo. Donc star azela appel te, akende akutana na bavieux, esala bien. E tomeka soki kolobela susu dossier oyo ezali ya Fande Alain Mpela mpona refus, toyebanga ngo refus, azwi visa te mpona koya Congo boye, parce que il faisait aussi partie na bato oyo fallait baya mpona concert ya le 30 juin. Mais subitement boye afande bapesi ye visa te. Mwa analyse nini okosala mpe sur dossier wana? Bon, bapesi ye visa te, seke kaka bongo, po soki azoya visa ngai akitaki na ngai ya comme aye te, seke bapesi ye visa te. Mais nayebi te soki akoti asu demande te, parce que le 30 juin eza mpe mwa mosika, mwa ndambo. Donc par rapport à ntango bapimelaki visa na temps tokomi lelo, ezwi bajour ti le 30 juin mpe ezwa bajour. Donc asala befort, asala démarche, akozwa na ye mpe, akozwa pa ye na ye mpo anini te. Ouais, selon ngai akoya na ye. Merci fidèle internaute, toujours continuer kaka masolo na biso na kati ya DKM Flash Télévision, ensemble na Petroman, la bouche autorisée. Donc le rendez-vous est prévu pour le 30 juin. Le 30 juin, bino ba fan ya Wenge Musique à 4x4 tout terrain, la belle ambiance oyo bozwaka wana, en tout cas et beaucoup revivre yango lisusu pour ce 30 juin. Balobi à ne pas manquer, Stade Martyr vraiment ekozala tombé, parce que équipe wana, tala kaka, après 25 ans bakoli, après 25 ans Didier Masela avimbi et tomoni Alain Makaba, tomoni Werrason, tomoni JB autour d'une table, bavanda esika moko. En tout cas mutu moko te asatandaki nango. Mais topesi vraiment Amadou Jabir un grand merci mpona idée oyo mpenza azwi mpena ya kosangisa e baicone wana, kosangisa vraiment babaoba wana. Et nous disons aussi merci au Seigneur, parce que abateli bango kaka ti après 25 ans wana, baza toujours en vie. Alors bon, so bazala so na bomoi te, elingaki ezala susu pasi. Mais grâce ya Amadou, ameki mpe kosangisa bango, kozongisa susu bolingo wana. En tout cas eza mpenza plaisir, surtout honneur na culture na biso et puis honneur aussi à la musique congolaise. Donc biso tout tos'attendre, tozala mobiliser vraiment mpona concert oyo le 30 juin. Vraiment ekosala eloko moko ya malamu. Pedro, toyebi te concert wana bacondition nini oyo batie na concert wana, ezala nde nini, bavente billet, babillet kotekama nini, nini vraiment oyo babongisi mpona événement wana le 30 juin comme billet, ezala bena nini? Bon, jusqu'à présent nazoni ensuite ya montant billet te. Bastratégie basala plutôt comme naza na kati kuna te, nayebi nyonso. En tant que l'homme de la culture, en tant que journaliste d'investigation, yo kota kotaka, yebisa bainternaute to bazwa biso, peut-être okaki mwa songisongi mwa boye, esala bango toyeba, ezala gratuit, ekozala payant, toyeba déjà. Non, concert ezala gratuité, ezala payant, et puis ezala niveau par niveau ti. Billet VIP kozala, billet bato kotelema mpe ezala, bato bavanda mpe bakote wana kaka eza mpe. Donc ya niveau par niveau ti là on ange ovandi na VIP, otali concert à l'aise. Mais na soki ezala sia ba 10 $ te, ekobana ma 10 $ mata. Soki match bato 10, stade plein bo, siko musique kosangana bana Wenge oyo badécevoir biso te. Ko match ya moto badéception futi biyo, otali match be topoli na biso bo, siko musique oyo Wenge esangani, to bapaye biye bakota. Oyo bena musique. Ah, musique ko, musique nde yango wana ti, musique ya nde kuna ti, musique ete ota baGrand Kallé, baKoffi Olomide, baMadilu Système, tota Wenge, JB Mpiana, Werrason, bakolo histoire, baimposa idéologie, c'est ça. Merci Pedro, merci na internaute surtout. Là, je salue mon vieux papi Bilama, au Pazo Landanga esika Zali, et Charma Diakiese, hein, Plamedi Batona na Chypre et puis Azolandanga. Toujours le juste l'actualité où ça s'est passé vraiment tout le monde dernièrement a rencontre réconciliation moko pe tout ça la mawa ya basala Nzambe, parce que tolaki mbutu mbutu ezalaki mpe panzi wana. Lelo tomoni l'homme de pétage, oyo tobenga l'homme de pétage, le prophète de la nation Denis Lessi ake vers Mike Kalambay pour faire la réconciliation. Alors analyse nini osala se makambo wana, nde dossier wana emataki ndenge mafuta emataki likolo eloko wana, e lelo komona Denis Lessi kos'embrasser na Mike Kalambay pour la réconciliation, osali analyse nini sur yango en tant que l'homme de la culture? Eza makambo eleki wana ya cc, bokosala biso te. Makambo eleki wana ya cc, vie bana kala na oluka Mike Kalambay te, baporte kaka plainte, akeluka Mike, abangi justice. Oye boloba makambo. Boyeba makambo oza koloba, bo asimaka déjà entre vous basala Nzambe. Pourquoi ovanda na caméra, ozwi tama bando popola moninga mosala Nzambe? Ata sala lisumu, luka ya privé conseiller po vérité. Ma pasteur Denis alekisa ye baniveau, alekisa alekaki ma balimite po niveau akumbelaki pasteur Mike Kalamba. To aza masumu, akende yani faux. Est ce que plainte eye, convocation ale yango ekiti, dose mwa ndambo, soki boke boyokani après 2 semaines, après un mois, 2 mois, so ofingira na émission. Mais aza l'homme de pétage. L'homme de pétage, mais homme de Dieu, l'homme de pétage parce que nani mosala Nzambe totalaka, tokola banzondo TV. Ngai mosala nga pasi eh yango Nzambe mokolo asuka bakoyebana avec l'état, bakobima moko moko. Biso tokola, toba pasteur Denis wana, totala Nzondo TV, asa badélivrance, bamiracle na TV, topesa respect. Malelo tosutuka, akoma porte parole ya baministère mokili. Wana selon ndenge ozoloba. Selon nga te, selon bato nyonso ala na ngai, yoka ngai soki apete pete na ye na mwana ngai, na mwana otala père, napesa père conseil: papa, toyebaka yo mosala Nzambe, oteyaka, osala badélivrance, olakisaka bato nzela ya bien, schéma Nzambe. Omoi koto otengama mwa ndambo, koto okenda mwa ndambo wana, esala faux, eyekisa dignité. Donc zonga pasteur Denis Lessie toyebaka l'époque oyo totala na batv, na banzondo TV, tokola, esala bien. Kokota trop na bapolémique ya bachroniqueur, bamusicien, ata toluka bavie yango, dosala kombo kala, oluka so nini na YouTube. Mais ye alobaka likambo eza ke eza na nzela te, ye azongisi na nzela. Mais mabe nini to place nini oyo bomonaka badire na ye? Parce que alobaka likambo kaka oyo ezaki ezali, alobi vérité ndenge tolandaka ye, tosalaki bainterview, c'est ça. Alors dossier ekomaka eti na baniveau ya baarrestation wana, dossier wana ezalaki na nini? Toyeba no likambo yango ezalaki mpena problème nini? Avant kota na mamba dossier wana nanu, toboyi te. Mosala Nzambe fo oteya bato. Siko vient ape na manque, aza na pudeur te na émission, comprendre ye mwa alekanaka, ye mwa akina babêtise ye moko. Ye olie aza na katikati, apesa bato baconseil, akotela motu moko boye, kota azocritiquer, toyebinga na oti aloba buzo ba internet, kosala sembla te. Ndeko nanga, totala bémission ti pasteur ye moko alekanaka na ye, mais eza bien te. Tolinga azala mosala Nzambe, batika kofingisa basala Nzambe ya solo. Soki oza vrai faux, sango ata ndenge obatama ke oya na média mpo osalir basala Nzambe nyonso, po muyaka mwa afingisa bayaka nyonso ya ndeko na ngai. E tomona pasteur Denis asala buzoba, tota mwasi bango to bata buzoba, totala ne bongo. Dossier pasteur ya Mike ya mambo ebimaka ya mambo bavideo sextape ya gravaki dossier deyeba na mambo ya Peniel nanu, mambo ya Peniel nakotela. Peniel azalaki toujours contre pasteur Mike. Mambo ya video ya pasteur Mike ebimi ya lokuta wana, yeka toujours contre pasteur Mike. Mutu aza na hôpital, mais yosala bémission, mutu basambwisi komoni olie mosala Nzambe, oya odoza ata mwa température ya beko wana, oya koconfirme bato keza mambo ya solo. Abetaka faux, asala mabe, elo asala ezalaka te, tosepela nango te. Wana yo nde oyebisa pasteur pétage? O asala foko, ezalaka te. To soki ya bleu akesenga bolimbisi. Mais réconciliation mpe ezala nango. Ye asengi mabe to asali malamu? Ye asengi bolimbisi, ayebi mabe asalaki, asali ya mabe, asali ya mabe. Po jamais yo pasteur oyo osambwisa moninga na mosala Nzambe na media bongo, eza bien te. Soki aotambola mabe, otengama, benga na tiombo, sola na ye te, ya ndeko na yo te, ya mwana yo, ton fils, ndabengaki ton fils, mon fils te, ya mwana omemamba yo, afingafinga bongo na media, otale vi na yo, impose vi na ye, eza bien te. Mais kosangana wana bango mibale, yo esali yo bien to esali yo mabe? Osepeli nango pa? Oh, France sepelaka nango ti. Nga alingaka bato basangana, alingaka séparation te. Nalingaka séparation ala avec cause, avec raison. Nayebi ke moto na moto bakokana te, likambo eleki ya makasi to mabe eleki ya mingi, fo bakabwana. Mais makambo ya pasteur Mike na Denis Lessie, moto aprovoka mingi azali Denis Lessie. Comme ye moko aye komikitisa, bayokana kaka, esa eloko te. Oconfirme ke eza Denis Lessie moto ayaki provocateur? Oh, bona azali provocateur, toyebi ngana. Pasteur Mike asalaki ndeti nini? Koma na 200 Peniel ti 200 mamba si esta po ya pasteur Mike lokuta ebimaki. Pasteur Mike asala pasteur pétage nini? Répondre nga, asala ndeti nini? Na bato bata biso bacontredit nga, asala ndeti pasteur nani, Denis Lessie nini? Pasteur Mike asala eloko te. Ku le contrat azwa mwasa pasteur Mike aote kaka bele bato. Oh. Ah. Via beta faso la fo. Ah bon? Makambo to tomona kota ba chrétien te, esuka na kota bapagano peut-être. Esala soni, basala Nzambe toyoka bekoma bya basali te, mama buzo ekoma YouTube, bino na bino na internet. Tomi na ntango ya suka, Nzambe aza na raison. Bobima moko moko, boya moko moko. Tomi na ntango ya suka, ndeko na ngai. Bo toloba ndeti nini? Toloba ndeti nini? Omona mai homme de Dieu avai na kiti boye, azobeta masolo ya nzoto ya mwasi na émission internet, azodetaille. Eza na sens te, eza na sens te. Un homme de Dieu oloba babétise na émission, oloba babuzoba, esunga te. Mais pasteur ya Mike ezalaka prudent, ata aavie no bosoli, mais azalaka mayele. Keba. Wana ba tactique opesa pasteur Mike. Azalaka mayele wana, veli azalaka mayele. Mais pasteur ya Mike, mpo otala pasteur ya Mike boye, azalaka bato balimbisa mbala moko, azalaka bato agarda likambo na motema te. Tala, tala fasi nomo elongi efundaka ti. Azalaka bato babaka motema monene, apardonaka. Soki likambo eleki, eleki nango. Eleki nango, abosanaka, alimbisa wana vele. Mais vie soki azwa conscience, atika bisalasala, atika ocreye babese mo ezanga motu na makolo. Amosala Nzambe, toyebaka ye prophète de la nation, Nzondo TV, moto makambo. Pasta atika terrain koti wana, ekita ye. Merci Pedro, merci na bandeko nyonso tout vraiment bakolanda biso de partout. Toza na moko mpe ya molobeli, donc toza na ye. Donc nga baquestion ezaka ya ngai, baréponse eza nango kaka ya ye. Donc botenir biso rigueur te, eza juste baanalyse, juste tosala concernant baactualité kaka ndenge eza sur terrain. Nde yango mpe biso tozomeka mpe kodécortiquer mpona bapublic nyonso tu oyo baza partout bameka mpe vraiment kolanda biso mpe malamu awa na kati ya DKM Flash Télévision. Pedro le millionnaire, Pedro Man, la bouche autorisée. Je profite aussi de saluer mon vieux Pedro, hein, Pedro le millionnaire, hein, les millionnaires, vraiment, on appelle ça Bambote, na yo seko zali, na yambi Pedro Man, la bouche autorisée, bien balé ba Pedro. Ozaki, ozaki chroniqueur, otoyebaki ozaki au milieu du village. Oui. Osalaka mosala na yo bien, ozalaki ni contre ni pour. Ozalaki vraiment na baparti pris te. Mais lelo tosali constamment, tosali remarque, c'est comme si oépingle juste angle moko ya bato, yo nde okomi kolobela entre autres Ibraton Piana contre maître na Robino Mundibu. Nayebi te, okomi journaliste na bango mibale, okomi porte parole na bango mibale, bazwi yo marketeur ya bon mouvement na bango to nini? Parce que public oyo balanda biso bayebi, bayebelaki yo chroniqueur, malgré esika outa na danse par-ci par-là, olekaleka par-ci par-là, mais na chronique ozalaki vraiment au milieu du village. Ozalaki ni contre mutu, ozalaki mpe ni pour mutu, donc ozalaki vraiment na katikati. Mais lelo toomona su yango te, c'est dit ya quoi? Ozala nde mayele fort, ndeko nanga. Baquestion esalanga bien. Donc otuninga question, bani nazela batunanga question bandinga bien. Epo mosusu batunanga ngo na loyenge, yo kotela bato kaka otangisika mani banzeli. Pourquoi nasala boye? Omoni, ndeko na ngai, toya bato. Ngai natiki mamba danse na kota ya monde ya presse, c'était pas mpona nazala nakangama esika moko, mpona kosala mosala na ngai partout, nasala boulot na ngai bien. Mais y a déjà bato ya keto, bacomplexe, bato ba haine, bato ba contre cœur, comme ayebi kobina pa Robino, obina pa Vibrator, comme okomi chroniqueur, tellement ye azala na likambo ya Robino na motema, tellement ye azala na likambo ya Vibrator na motema, e ozoya bazwaka filtre, baotraite très très. Okoki orchestre moko boye, yambi bato na bémission, mais mwa mosusu atongo na sese abeto mia libre amuta, l'autre ala amuta ngambo kuna. Yo ozalaka trop Ibrator, soki bisa ndeti na miso navandi boye, Ibrator ve nanga bon chanteur du pays, Robino Mondibu ve nanga beta bafo esimbaka, geneke esimbaka, bon chanteur du pays aya tournée européenne, asala mamba bien. So nalobela bango te. Mpo na nini nga moto akokonza nga te? Parce que monoko ya monoko na ngai, natanga batiki na ngai na ndenge na ngai. Moto afuta na mbongo atiki na bango to wana aza te. Bango bamilomane yango na bango bamusicien yango oyo babeta na baorchestre na balinga te. Nga azala epa Robino ya Ibrator. Ibrator mpe naza vie na ngai, Robino vie na ngai. Soki nasali bon promotion, mabe nini? Mpo na nosala mpe kaka ya partout ya baorchestre tout, mais okamwa kaka Ibrator na surtout ya Ibrator, moto yango oswa ya Ibrator esala passe. Mais pourquoi promotion kaka na deux présidents wana? Non, non, tongo tala statut nanga chaque jour, hein? Otala statut nanga, nsala baorchestre tout na bando, otala orchestre tout kobana na quartier ata kita ti na kusiki 10 match msu materasi. Eza na deux orchestre nga ata te, po deux orchestre wana balakisanga face moko boye, ndenge infiltré basolaka fo mpe na kombo bave na ngai. Nasala promotion na bango te, nabika na deux orchestre. Tomoni otangi nkombo ya Acoustique 10 match, otangi mpe na Materasi, toyebi te otie bango na suka. Bango nde balesheke ya Congo to nini? Pourtant bauta mpe esika moko na bato otangi bakombo wana. Non, balesheke te. Natangi kobanda na Quartier Latin ti suka bango, parce que so otali histoire ya musique na Congo na minute oyo, kobanda na Quartier Latin kita ti oleki baFerre, eFally, baRobinho Mundibu baza wana, Héritier Wata baza wana, baIbrator Piana baza wana. Après sikoyo bango nde bayaki na nsima. Bango nde balesheke. Omai Ibrator mais akomi deya leader. Bango babetaka kuna orchestre, bazalaki na light music. Bato bacontredire nga te. To Ibrator babeta kaniaka, soki tobi na tiani boye, tobi na yeyo yeyo, baba na orchestre babeta, baye na retard na nsima. Ibrator na Robinho na tia bango kote wana. Mais lobi te na dénigre bango ke baba bamisa suka badesheke bamisia te. Mais par rapport à carrière solo, baye na retard. Robinho na Ibrator na tia bango kobana Kofi ti suka bango. Donc sikoyo nde ozongi sikoyo? Oh, nabeti kaka pembe ti ningi sheta, nabeti pembe. Ah, ndeko na ngai, ngai alobi boye: ngai naosala mosala na ngai, naosala boulot na ngai. Ngai nayambaka bamisa orchestre tout, nayambaka misa BCBG, nayambaka Quartier Latin, nayambaka Maison Mère, nayambaka un victime, nayambaka Ferre Gola Jet Set na orchestre, nayambaka bato. Sikoyo mpasi esala nini? Bato balingaka Ibrator Piana te, nde basepelaka te ngai nakenda orchestre na bango, nayambaka bamisa na bango. Esalaka keto. Balingaka nini? So nake mpa na bango, nakóma make motu moko boye ko napesaka position, natekaka seka ndako, nadiminaka vie na ngai yale to nadiminaka orchestre. Ok, nakosala yango te ti mokolo ekokufa, ti mokili ekokufa. Ekoma bongo. So oye boye, ayo ndenge ozalaka trop l'autre kuna sola avia solaka bien, lobelaka vie vie atia balara e ero. Ngai naotama balara wana te. Naotala carrière na ngai, naotala moto amoniki asala mama bien, esepelisaka nga. Moto oyo aza mpe na mwa maturité quoi. Donc c'est que Ibrator atia mwa luchacha, Robinho mpe aotya mpe mwa quelque chose, yango wana okangami na bango. Nakangama na bavia na intérêt mbongo te. Ya important nini? Basalanga bolamu epolaka te. Tolandi yo bien, dem visuel te su bongo te. Olobi ke soki moto atie bamoyen na ye, atie banini na ye nde nini? Te, nalobi ke bango mpe kuna mpe batya. Nalobi ke banda koyebisanga ke nakende kuna mpa na bango, so nalobeli bango kuna pose na bango, batianga balara, solaka bien. Nga babengaka bongo andeni yo osala presse lolongo mpa moto wana, ndeni okumisaka kaka moto yango ti lelo. Biso ya presse asola biso ekote presse akaba lara fort, atia balara nasi bango. Nga na posa lara te, nga na milieu du village. Ekomi ya bongo na supporte bango, naosala boulot. Mais komi ntango moko boye ndeti kaka bamanipule nga. Ah, nga age nango manipule nga esimba te. Nga mpo na Ibrator, mpo na Robinho Mundibu, soki oyinanga yina na ngai, parce que bavia basalanga bolamu epolaka te. Robinho afula ngai ya dega, Ibrator afula ngai. Nalia mbongo bavia wana te ya moke, naliaka te ya mingi te. Donc nasala bango promotion na bolamu basalanga pire. Parce que so omoni ke yo edérange ndenge alobelaka bango, nabenda nabenda na lege wana, nabenda na mana orchestre na nakendaka su te, nayamba su bamisa na bango te. Mpe nasala carrière na kitoko, nayambaka batalati mwata, nayambaka BCBG, nayambaka Maison Mère. Ah, kaka mpona de orchestre yango eboma carrière na ya chronique, kaka mpona de orchestre pamba to na Quartier Latin, BCBG, Maison Mère, la team Wata, Jet 7 un victime. Ah, groupe contre chiffre 9, soki oyebisanga euro. Promotion tosala yango mpona bato nyonso tu. Quel genre ya promotion ezosala? Eza promotion moko ya mbongo bafutaka yo na nsima ya promotion to ndenge nini? Parce que toyebi ntango oza chroniqueur oyo oza au milieu de village, osalela motu nyonso tu promotion sans tenir compte ke apesa ata quelque chose à la fin. Nayebi te so ezalaka bongo te. Soki ntango ngai naposta bana bastati na nga na bapage na ngai, nalobela bana baémission, bamisa nyonso na bapia ngai mpe kaka mbongo te. Nasala mpe injustice te. Ezalaka mibale wana natangaka nde de wana nde bango sikoyo nde vraiment ke bapalin. Oh yaya, kobukana te. Ata libita ya ekipe nakumisaka, ata libita ya ekipe akumisaka ndeko na nga, comprendre bango to basala fierté ya mboka. Mais moi Pedro, nalingaka mingi eyembela Ibrator Piana, nalingaka mingi makambo basalaka nde mwana Robinho Mundibu. Baorchestre na ngai mibale wana, nalingaka yango mingi. Mais lobi te ke nakoyina balati wata mpona baorchestre na te. Mais soki motu moko boye asala nde adénigre bango mibale wana, nayo na odéfendre, parce que baba vieux tosolaka mboka, tokendaka bien. So osola fo na nkombo na bango, nga mpe na kotaliso mandoki. Mais ngo mpe bamobanga yo, bamoboyo mpe na nini, oyamba bango na bémission. Yaya de orchestre balingaka te te. Oloba boye. Ngai na apesa position, bakende wana na ntina na bango. Nalobi baorchestre na Congo eza ebele. Oyo bamona akende nakumisaka Ibrator na Robinho, esalaka mpasi aleka émission na ngai tafai na ye ere oyo. E ngai nafanda ngai mona caméra 30 minutes, nasali analyse actualité, émission etalama na bato balingaka bapetrolof, batala ebele, bapetrolof bapartagea, batala baémission, bakommentaka. Sikoyo Soki orchestre eboyi na yamba orchestre, orchestre etali ebele. Soki moto orchestre aboyi, mc ya Everton aboya te. Soki orchestre aboyi, mc ya Fira aboya te. Soki orchestre eboyi, mc ya Wata aboya te. Mc BCBG eboya te. Donc nandimi wapi baboyi yo? Eza yo soki ata kombo ata orchestre yango moko eboyi yo. Nga baboya na bango ngai te, ngai nde nabendana mpo ena simba esusu te. Obendana na orchestre nini kasi toyeba? Nabendana na orchestre mibale, nabendana na orchestre na otanga kombo te mpo na kosala ba promotion te. Te, eza promotion te, tosolola. Eza lisolo toyeba ba internaute mpo na biso mpe bayeba. Do orchestre yango wana oyo obendana na bango eza nini na nini? Do orchestre nabendana bango bendana na bango benda nini na yo? Eza na do orchestre oyo oyo orchestre moko mibale ya contre fe na ngai Ibraton Piana, epe na orchestre moko ezalaka contre fe na ngai Robino Mundibu. Na bena nini oza contre Ibraton? Comme orchestre yango nde te mpo na mutu na ngai eza bana lettre nini? Moko eza ya Bonobo. Comment leader on nani? Moko moko mene Bonobo. Moko mene Bonobo. Nayebi Bonobo eza likaku ti. Nayebi Bonobo likaku. Moko mene Bonobo. Moko bono mwasi oyo nayeba akomoni bien te. Funa lala nalota so ndoto komoni koya. Yoka ba problème eh. Oh, mais na biso pembe na bi vérité. Na biso pembe, biso pembe kendaka boye vérité. Nga moto akoboya nga na émission aya te. Nga babenga nga bacomo master yambaka na émission, eh te master na boyi mbali. Eh na émission. Eh émission ekota le kuna bafandi so réunion po nga yambi yo. Ke nga infiltré. To sa émission te. Moi et puis do orchestre na ba master babeta kuna ba pire master babeta kuna. Na do orchestre na ba master ma yamba la pe to émission nta ma yamba na émission ko. Na yamba te so na yambe monde na bonza so orchestre na bino. Na yamba te master to ba master nga libanda mais kuna na kota parler ya bino te ya ba complexe. Oh. OK, ota OK rap orchestre mo ba bolo ba jeton. Kota na porte boye. Eh ben fito ba moya. Ato libata ba ibra te, orchestre ibrator te. Ato yo eh ato libata ba robino te. Soki ebisa neti ero. Eh topekisa ngai yale. Ero topekisa ngai robino yaki na rap ibrator te po neti nani. Basala mosala besepelisaka ndeti ibrator ngaki na rep ibrator to parce que nasepela na yembeli na yemba live kitoko asala banzembo ya bien eza bagu na nga nalinga ve na nga mundibu mpo mundibu bashone esalaka nga bien babona nabeta erataka te. Sikoyo oyo contredire nga neti na ndenge nini na chroniqueur mais nabeta basentiment na nga na bato basepelisaka nga. Sikoyo ngai banda bakende baorchestre etuni nakobatama te mpo moto alesa nga bango to wana aza te. Nabatama neti nani? Nabatama neti nani? Soki Ibrator Mpiana jour nalia mbongo na ye maintenant pia condition te ke mpe tomingi soki okee pale talobaka te ata nayambi moto etali ye te ayebi ke peti asala mosala na ye. Robino Mundibu memement jamais otiela nga misu ke orchestre oyo esala basala na bango te mais bango orchestre yango bacomplexe mais important pa kosala mpe na ndenge esprit mpe peti na yo ozala trop biso mais kuna kokendaka pe te masala ne mpe ngo te. Ata peti na osala na ndenge na nga nakotelaki na ndenge na nga peti na nga teke efinga na bato soki mo ye olekani na yo nazongisi yo motu nde mwana Robino Mundibu atindaka nga te ke efinga na motu te nasala ba mosala ndenge kaka na soutenir bango taki bavie na nga basala nga bolamu nazo récompenser bango na promotion. Oui ya bongo sikoyo bango esala bango mpasi basepela na bango te esinga ero ekoma ya mafo ekoma ya mabongo ko ok tout ozwa image ya répertoire ke c'était boye baokreto na porte babokolo bambwakela na porte centrée. Orchestre orchestre yango loba kaka lobaka toyeba bango. Abo esala bande publicité nasala mpo orchestre moko esila kala moko esala musique ya bien te sikoyo ero nasala marketing te. En fait nga na chroniqueur au milieu du village ya na orchestre nga akendaka soki te na bato na bango te wana selon ngai naboma carrière te parce que naboma te kaka mpona de orchestre tona baquartier te bagrand libulu babcbg ba maison mère tona balatine wata tona ba victime afali mpo baaigle bajet set affaire egola naboma carrière kaka na de orchestre na mike naboma carrière nanga papa orchestre mike wana. Merci, merci, merci Pedro, la bouche autorisée. To continuer kaka na émission na biso. Mais problème nini eza ko se passer yo na Shomi? Problème nini oza nango mpona Shomi? Na likambo na ye te, na likambo na nde na likambo na ye te. Inga yambe na émission afinga Robino Mundibu makasi na émission avant ke France France bakenda so mpe basota bafeyante bakima ye aleka na pongi animateur ya Bombe na yamba na émission afinga ya Bombe amena Bombe ntina poto aleka na pongi na yamba na émission afinga Robino Mundibu totia mamu na mesa. Nayambi na émission, afinga Robino Mondibu na émission. Émission eza tilo na chaîne, so tala ngo omona yango. Omona nayambi moto na émission, mamba asali esalanga bien te. Namoniki, ah, so ela chaîne nanga, émission ningo akota te, comme bachaîne na bato osala, chaîne ya baboss bamonte émission ekoti. Après nayambi petit Zibula, animateur moko Robino abwaka Zibula nkoko, ezala cri na ye te, ya cri petit na masala nga na Zibula. Tosala test jour moko, mokolo cri wana bapesaka nde atia mwa voix, epesaka mwa bien, ezala cri ya ye te. Animateur wana ya cri ya Zibula nkoko, ma petit Zibula. Petit Zibula atala émission, amoni animateur wana chrétien Robino Mundubu, esali ebe pasa, amoni kete wana père na biso abi Pedro Man. Nga mpe naoleka émission mpo nasala droit de réponse ya koleka na ya vie bongo mpe te. Petit Zibula aleka émission mpa na ngai, na yambai, natia pa lese nde natiaka ye pa lese, afinga nde afingaka ni eswa biso. Oh, kofinga afingaka ndeti ngai, ezalaka émission na ngai nayambaka ye, mais mpo sala 4 émission nayambi ye, aleka na ya prise na ndenge moko boye, esalanga mpasi. Émission eleka, émission ekota. Parce que ye, ntango nayambi petit Zibula, petit Zibula barépondre ye mpo afingaka ya grave te. Asalanga voice nanga, aleka yanga na voice nga na mwana ye te. Asalanga voice nanga, aleka na se oleka yanga na mboka oyo ya nani, bafingo te mpo aza bikliton na abukalisaka bati se yo na mboka. Émission natiaki à l'aise na plateau, olobi ndenge olingaki mpo oza invité, nga na chroniqueur. Ndenge moko mpe animateur Robino Akalapa ya leki mpe papaloli. Donc yo nde moto obandaka nde, obandaki nde shomi mabe na kofinga? Na bande esalaki droit de réponse. Te, na bande mabe te, comprendre ngai. Ngai nayambi ye na émission, afingi Robino Mondibu na émission, namona normal parce que nasala chaîne na bato. Nayambi na émission, asali sentiment na ye. À l'époque wasaka na okende orchestre na bango wana mwa ndambo. Après sikoyo nayambi petit Zibula, ex animateur mpe ya Robino. Atali émission wana, nayambaki animateur wana, abi: "Ah man, ndeni ya kofinga presse bongo, oyo otiki afinga?" Abi te, natiki afinga te, eza émission wana nayambi ye, nazongisi ye mwa mutu na émission, mais ye asala sentiment na ye comme azalaki na siège na bango, osala ni autre, mais azalaki te. Nasali boulot, nasali mosala, nasali, nazongi mpona boulot. Émission wana ekota te, mais kaso nabiki ekota te. Chaîne nasalaka, kolo chaîne na baboya, bakoma chaîne na yango, tiango chaîne na parti pris, tika émission ekota mpe ekota, bavie ekota. Mais ntango sikoyo masa na basala émission mpa na nga, arépondre ye animateur yango ya eske ekomaki problème, asala bavoice, asala nde alekana. Nga mpe nazongisala réponse, nazongisala mpe moto eleka bongo. Mais moi je m'en fous, hein. Eh, moi je m'en fous mpo asala yango eloko te, aya mpe eloko te, abikili to na mboko te, ani brigade Sabati nayambako baprince na Ngola, baanimateur baleki na makambo, batika bahistoire, akotisa kuma na animation na mboko ye. Sikoyo nani deva prince na Ngola? To voyager par-ci par-là. Bavoyage yango nini? Azoya na Donc eti États-Unis. États-Unis aza ndeti ndenge nini? Azoya na nini? Aza ndenge nini? Ta soki États-Unis yango nde moto azalaki santu. Oh, bongo omona bien te. Moto ya États-Unis atima net ne sokoro bongo e mame ya ye ndingama e papa yaro omoni mama lolo oyebi sokoro te. Parce que manette avait anata ba clip sokoro ta manette ata États-Unis saka na musique. Il y a des potos, il y a des voyages, des voyages, hein. Eh, il y a des voyages, des voyages, bobuka na te tomona so orchestre voyage, santé orchestre voyager baya makambo. C'est que yo na haine contre Shomi? Na haine contre ye te po emonana no. Haine emonana te parce que ye kutu na muta haine makasi mpo aza na ingrat, aleka na président ndenge faux. Na haine na ye te, tozongisaka nde mutu mpo yanga bosana esika awutaki, po esika akomi wana mwa niveau mati. Tanto ami amonaka mati, mais kotaki kokita, amona ndenge amati, esika akiteli wana bakokosa ye. Bakosa neti na nini? Ka batinda afingaka Robino, afingaka chiffre 9, apesaka prise bakombo. Neti kombo nini eswi bino? Na otanga kombo moko te, ayebi kombo apesaki. Osolola neti kombo nini eswi bino oyo alobi na ye? Nalobanga kombo yango te, kosala sambla te, motala na YouTube. Obanga kuna mpe babengana yo. Na babengana nga. Mais loba ti. Oh, babengaki nini? Neti moko oyo Shomi alobaki, Shomi ye abengaki, abengaki vie pakistanais ape topesi retour bonobo siko bango si, parce que comme topesi bango retour, batrai na moto na moto bango bakokaka makasi yango, soki esali mpasi. Donc bonobo olobi nde Shomi yaki nde Shomi? Eza ye te, ya moto atinda afinga, afinga prise. Oh. Oyeba batinda bautilize ete vanda na caméra, finga, batia sikoyo na erreur comme apela ingrat ye mpo asala baki ingratitude na ye ero. Sikoyo ovanda na émission, finga prise, wati manete nde sokoro basenge mwa bien te parce que otanga komba voyage États-Unis, moto ake poto ochange to nde moto ana kasangulu nayaki santu. Ah, ya bosaka na bapoto kaka vandi na kini bema ye moto ana poto États-Unis atema na spenga misali na vandi ndeko na ngai. Bofinga moto badefi akobendo mpe amemi yo peti. Nanga manga défi. Moto oyo oloba wana. Ah, ça na défi. Orchestre oyo bake basote na fenêtre mpo orchestre likembe eleki ta basote na fenêtre bosiko nga asalanga ya ovoyage na chronique akina tie pas l'aise. Bayebi ntina esika bakomi wana, nde yango nde basali, nde basala bongo mpo so bakomi te, me mpe basali mpe bongo te. Basali oyo bayebi ntina, bayebi pourquoi. Basali nini? Bakomi esika wana mpo eza rêve, eza rêve ya motu nyonso, eza rêve ya motu nyonso. Tongo te bongo te okoma mpena na mboka David Kanyama dem, yebisano nanu, okoma mpa na mboka David Kanyama. Mo nde tinga na boye, nga rêve na poto te. Soki eye ye na rêve poto mpo ya rêve na nga te, nga na rêve na venir vie na nga, na stabiliser vie na nga, ekoma stable ya su makasi. Otanga na poto, poto bapoto ezanga makambo wana, poto ezanga actualité, poto ezanga. Bakimi na fenêtre, yo peut-être okitaka na mutuka, momo bandi mbangu. Nga na okitaka mutuka te. Ta sikoyo niveau kasi ekima na fenêtre, omonaka likembe ya makasi, mais baka mbanga te ti ebele. Ye sikoyo aza un grand makasi. Et puis eloko ekamwisa ngai, oyo bakosala chiffre 9, ah, na nini papa osala chiffre 9 na cri nini? Yo créa cri na chiffre 9 ya malongo, esala chiffre 9. On a animateur moko oza création moins, moto apesa bacri, papa Chiki mo apesa bacri. Moi j'étais là na bino, tobina ngai abina kuna ya bwaka animateur ya bipo parfum te wana nda repso ya mapeka comprendre. Animateur anasenga parfum na repso, repso pesa parfum na tia. Oh, oh, anasenga parfum fort, amisa azobosana anzambe. So ti batinda bafi ofinga. Obenga motu sola mapeka. Ti batinda finga, basombela stick. Ti batinda finga papa Chiki, basombela stick. Na bi ti batinda finga Robino, basombela stick na parfum mpo sola mapeka dimine. Tala, botika bablague ko. Ah, tozalaki wana, apesa cri ya malonga na orchestre. Ye nazala na mpo baka façon na chiffre 9, miso na miso, 26 millions de vues. Eza na voix ya kati, tokobi na miso na miso. Robi na boko bande ti suka ye moko ye boka batianu boye, bapesi ye bacri bwaka. Est ce que tianu boye esala 26 millions de vues? Banzete yabwaki na nzete, yabwaki kulumba, abwaka na bina nanga, esala makambo ebinisaka ti lelo. Eza na voix ya kati. Ye asala chiffre neuf na nini? Façon na chiffre neuf na nini wana? Fo animateur ocréa cri te, oyiba bacri bato balinga basomba ata crime, oyiba bacri bato, oyiba obwaki mpe moto apesaki bacri. Papa Chiki Robino aza so aye répétition boye, biso nga na bina kuna au moins siècle na répétition boye, yo zwa cri obwaka, papa avwani mpesa mwa genre tofulo tobimisa o ye ata na cri mwa ata malonga apesa na mo nyonso abwaka wana sera chiffre neuf abwaka sera nyonso ata na cri mwa ata malonga ya ye abeta tolo cri na nga nayaki na orchestre ata cri mwa ya nango te, aya cri mwa ya nango te. Ye nde bafaçonne awa, ayaki kiki, bapesa ye forme akomi na mwa teinture. Ayaki Ayaki kiki mwindu makasi, basala ye yo neti so otali bonde moto aya maladif. Oh, bapesa yo forme, basipiko nde batiaka parfum, nde bapeya mafuta kesta, afutaka mwa ketch ya bien, aza na biema ya mboka te oya te po nde moto akoti mboka. Papa Shika façonne biso, fo leka atg ya boye, lataka boye, tia mwa chemise, basala tout babongisi bana osimbaka te ti alonga kende. Soki oyebisa ngai apo fanda na kiti ngai ya façon na chiffre 9 yo. Wasila maloba no oloba sikoyo devant public oyo mpenza olanda biso. Nalobi ye afaçon na chiffre 9 te. Azali mpe peut-être aolanda yo. Je m'en fous, so ata atala ye afinga boma ndenge afinga te, so atala atala, moi je m'en fous. Aza un grand, ngai abini na chiffre 9 ya orchestre, ngai abeta orchestre bafu. Alukisa yo. Je m'en fous, alukisa ngo asanga nini? Alo asanga neti nini? Asanga nini? Qui est derrière toi? Personne qui est derrière moi. À propos nyonso oloba oyo, la reconnaissance. À propos ya nyonso oyo oloba oyo mpona Shomi, qui est derrière toi? Eloko ya nsima na ngai, la reconnaissance. Ya nani? Ya orchestre nga abeta oyo banyokola musicien te, mais ango nde banyokola bamusicien, nde basala bato mabe, adiminue esika babimisa bafula ye, esika mata vion na vie na ye. Aza un grand makasi. Yo bapa chemise ya bien, yo nde bapeya ma jean na bien boye, licha bien, ozalaka nango, otamona kaka na orchestre oyo. L'ingratitude est condamnable wana, carrière molai to okatana na nzela. Mais fo bongisa maloba na oyo osala chiffre 9 te. Bainternaute akosi bino makasi. Tous les cris abwaka na l'époque ya bacri ya Robino Mondibo, na apesa bacri ya créa cri malonga te. Ana ofani mata acréaka te, aba mpe na cri malonga te, aocréer cri bobinisa bato bana pia nde cri zwa cri bwaka zibula koko cri na ye te ya masalanga petit zibula sikoyo yebisanga. Abwakaka moto abanda zibula zibula nkoko zibula tata nzamba mpo ye sikoyo animata wana mbwa atie likolo abakisi voix nasala chiffre 9. Yo osala chiffre 9 na cri nini? Na cri nini? Yo ya na cri na orchestre bima cri ekangi makambo. 26 millions de vues miso na miso eza ya yo. Yo tia voix na miso na miso, voix ekota kuna na miso na miso, 26 millions de vues. Yo bwaki na kulumba, oyo esala makambo loyo ebinisa partout, voix na ya kulumba. Eh! Boleka bobosana makambo avant hein. Moto atinda yo apia yo stick, apesa yo parfum mpo ti oleka ba émission bongo odegageaka te na émission, otungisa ba chroniqueur baoyamba na ba émission te. Merci, merci Pedro, la bouche autorisée de la presse. En tout cas, ezalaki vraiment plaisir ya kozala na yo. Tokomi euh, kopusa male malembe pour que to clôturer vraiment émission na biso. Euh, toyebi te na nyonso tu elobami lelo nini okobakisa comme mot de la fin na bandeko nyonso tu vraiment balandi biso. Mot de la fin na kaka babone to adeka flash boya calme bozala kimia. Oyo aza fan na chiffre 9 alingaka papa chic, garde bani non toujours fidèle. Oyo mpe alingaka important mpiana contre maître garde bani non bambrouye bino te. Ba musique ya solo ya nde kuna génération oyo. Donc euh, papa chic abinisaka ya danger, important mpiana ayembisaka ya danger. Bavi na nga esimbaka bango wana. Malgré na partout, amoni mpe anyonga nde nasimbaka bango trop. Émission na mpe koleka te mpo eboma mpe carrière te na kaka Pedro. Orchestre na Congo ebele. Mais message na pesa ya suka animateur wana, animateur wana, animateur wana bi papa fin te. Animateur ya bombe, moto amela bombe ti na poto, alinga bakima ye ameli bombe, aleka na pongi na se ya bombe. Alinga akima mais bombe elekisa ye pongi. Asala chiffre 9 te akosa bino te. Na chiffre 9 aza na cri moko te alobaki apesa cri ebinisa bato. Nyonso nyonso abwaka na ya papa ya Robino Mundibu. Tous les cris abwaka ya Robino Mundibu. Comprendre? Et puis nana eloko tana eloko pe te. Bakenda ya France bayina eloko te, bayina ba valise moko ba deux valises bilamba pe ya kala. Bayina eloko te, ba pe eloko te. Ti bake États-Unis ba tambola États-Unis pe eza eloko te, baya pe eloko te. Message nga apesi yango wana. Ba mbote na ngai ebele na pesa na bato balingaka ngai. Sersan Ndule mobimba ndenge sheta manzenze kuru elala te pembe na pembe toujours ndenge sheta maître meyala cadrement trésor bakala bakalos nabosani te ado porto le contre maître na Paris nabosani te David Wembe hein, vitesse mon confrère balobi on est toujours ensemble bato balingaka Pedro Man garçon chic organ tiga garçon mondialiste à ballon mon pote Nicolas Dortis Ikaba nabosani te Daniel Pango motu de moi Gouti da pausa na ile na Angola wana. Et sans oublier, ça pas le goût général état d'esprit de Watanabe, toujours Makambo. Donc Makambo. Babi amoureux toi chiffre 9, il y a groupe contre maître pour protéger base, toujours Makambo. Important piana, Robino Mundibu. Bon ça fierté drapeau mboka. Mais oyo asaka ki ingratitude a continuer to kende ka boy. Oyo bouger, ignorer, olekani, te pe to lekani lui to to marcher ka bongo. Faut mokili comprendre bowuta wapi mpo bokoma bozali boleka ozalaka ndeni na kala biso bombuye bato bamoni bobimika na retard osali mwa sisa ndambu otambola mwa car mais sikoyo owutaka sikoyo ozalaki mpo obima nde obima bofinga bosala ingratitude totalisa mokili eyeba yango toke bongo. Merci Pedro, la bouche autorisée de la presse. Ezali bien plaisir ya kozala na yo. Merci na ndenge répondre à l'invitation na nga. Ouais, ouais, on est ensemble, tara c'est la famille. Merci euh, fidèle internaute, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Ezalaki mpenza réel plaisir ya kopartager plateau ensemble na Pedro Man, la bouche autorisée de la presse. En tout cas, merci na bino mpenza bopretaki vraiment baoreille na bino mpona koyoka kolanda ezalaki vraiment baactualité banews oyo tomekaki mpe kodécortiquer awa na émission na biso ya lelo ensemble avec moi votre humble présentateur Christian Tongo, le tenant de la presse. Je dis aussi merci à l'équipe technique hein, oyo esali ke nakoma vraiment 5 sur 5 na bandako na bino derrière la caméra. Euh, j'étais assuré par Dieu merci Mayemba DM. Et merci aussi euh, au chef de l'entreprise David Kanyama pour la confiance. Merci Nabino surtout abonné à DK Flash Télévision. Vous continuez toujours à s'abonner massivement. Donc tant que Monica DKM et Bimelio vraiment ko hésiter te ya ko liker ya ko s'abonner vraiment et ko sala biso vraiment plaisir ya mingi. Bo tikala malamu tukutani mbala sima na numéro mususu.